Bonjour, bonjour, bonjour. Mbote mingi na bina nyo sitibwe boli nga kama mwa ilia nenitu. Na pesi mino ba mbote. Ebwe ma vim pi miko wazi ma bande kona nga eske vous allez bien. Boni, bola muki malamu. Wabino mame ilia nenitu. Votre deuxième mama la reine mère. Autre ma di kime kyan kaka. Na la muki bien en forme. Biso a famini tutoza bien, toza na kimia. Nzambe ya mawazo batela. Ebo ngo bino kote na bino kuna ndenge Bon, comment on bon, mais ça n'a pas commentaire. À taper par commentaire, il y a beaucoup de caca. Ni on se croit mon héros comme comment la yo caca. Essentiel n'est pas vrai vrai bah et bangai bah ben grand maman il y a ni tout bah la mouki malamu et cause ça la caca bien et ça est c'est un peu bino boy qui a la voix reste qu'on a mon habit nous canan dengue ya bah commentaire. Kola la kola muka ezala kabitude te. Soki tongo etani tangu tokenda kola la toye baka pete soki tokola muka. Ezala kaka Nzambe kaka grâce ya Nzambe tolali na tongo soki Nzambe sepeli afuli biso sumu pepe to sanini tolamuki ezaka grâce pona ba o nyoso batika ka biso tongo tolalaka bato ebele me tongo tolamuka ka biso nyoso tu tolamuka ate soki Nzambe alamusi na tongo eza na makasi na yote eza pe na nguya na yote eza pe pona badimi na yote eza pona nyoso ya yote eza kaka grâce ya Nzambe alobika ke mwana nanga asala nini alamuka to pe bana na ngai balamuka na yango soki Nzambe apesi yo mpe mabon moi tango kolamuka na tongo yo sikoyo koluka te obanda kosala baninga mabe koluka te obanda kolakela baninga mabe koluka mabe mpona baninga te po tango butu mosu okokota soki kolala okoyeba te soki okosala nini soki okolamuka yango Biblia elobi luka kimia na mutu nyonso Il faut que yeba koluka kimia na mutu nyonso. Lelo constant moko ezali bato batutaka tolo mingi ke basambelaka to sambelaka na mutu mabonde li me bato batutaka tolo losambo na bango ba bizaleli na bango elakisaka te ke basambelaka parce que mutu oyo asambelaka ba yeba ke obe na bizaleli ba yeba ke na maloba te na koloba te ke na sambelaka libota na biso to sambelaka mwasi na nga sambela makasi mobali na nga sambela makasi te wana te bizaleli ya mutu asambelaka emonanaka eke a o mutu aza mutu alosambo bato basambelaka balingaka ko bajijaka baninga te bato basambelaka balukelaka baninga mabe te bato basambelaka bakoselaka baninga makambu te parce que ntango atali yango na bible ayebi deja ke oyo eza lisumu otengi bible obi a te bible elobi boye te bible elingi boye te parce que faut to se referaka na kati ya nini na kati ya bible a bible elobi boye te bible elingi boye te losambo ya solo yango wana na yango yango wana ezeki ata na ntango akala bato bazalaki basambelaka o bazosambela yango wana jésus-christ de nazaret aboyaka bafarizien na mokili ya lelo bafarizien nde baleki ebele yango wana yesu masi alobaki bozala lokola bafarizien o te o batelemaka na bakwa na babible na bango bazoganga shendekeleke bokokokokotototototototo po bamona mokili emona ke basambelaka bozala lokola bafarizien te christ ye moko jésus-christ de nazaret ye moko apekisi alobi ne soyez pas comme des pharisiens boza lokwa ba pharisiens te ba pharisiens ba bato ba tie bible na sali pe ka batelemi na kwa ya balabala ba mona bango ke bazo sambela nzamba linga abongo te nzamba lobi soko lingo sambela kota na chambre kanga porte sambela nzambe na yo aza na lola ko sala nini akoyoka yo lo sambo eza nde bizaleli tala bato mosu nde balelisaka baninga botala par exemple ba pasi oyo nde kona biso mai kalamba ya uti kozwa na uti kotala video mwa mai kalambai na kati ya lingomba mai kalambai ya leli aleli mai kalambai ya leli atali batu nyoso tu batuka ke mwana mobali aleli abimisi pasi ne ya kati ya motema biso so toyebi awa tango makambo mwana mwasi wa yake o zawadi aye kokosela mai kalambai makambo aye koloba aye botala ye azwa kinga na makasi apakola kinga vazi tout ça c'était du mensonge ezalaki lokuta vérité eyaka malee malembe soki oza koloba likambo na kombo ya mutu eke mutu ana azolelela yo epai ya nzambe mutu ana azotanga kombo na yo bandeko justice ya nzambe eleki justice ya mokili mutu ana azolela kombo na epai ya nzambe ata lelo te ata lobi te yo komona mbano na yo kozala okomona sor na yo kozala mokolo kozwa punition ya nzambe mokolo na bando bae bandoki e bandoki baloki ngai ye nzambe apesaka punition makasi koleka bato ya mokili nayoki mpasi nayoki mawa ntango mai kalamba azolela
Maika leli ba beti ye mabanga mwana mwato zawadi ya ye aina ba video bota langa ye yo nazaki na chambre na ye bota la endinga lalaki eh bilamba mwasa Joseph na maboko ya mwasa bilamba Joseph na maboko ya nene na maboko ya mwasa Potifar mzo mwana eh ye yo eh abi makinanga ye asale kinanga eloko su esali pasi na muni mama ya Maika la mai ndinga lili yango ba mama oyo bokosela ka bana ya baninga makambo ba mama obo vanda kapona koloba mabe ya bana ya baninga lobake bino boza na bana te ba mama ozala ka ofeteza na batu mususu amona mwana ya mutu lokola nyama lokola mwana mutaka na tofina na nzoto ba oya yende bazana mai na makila de trompez-vous kanda ya nzambe mama eyaka na muni mama Maika la mba ya leli mwana Maika la mba ya leli mama na ya leli mama tali pasi ya kopo pasi ya kobota mutu sawa zoli ya pona mwane utaka pasi mwako utaka musika ozo banzambe bundela nga bitumba koma bato bakoyiko sancharner contre bana na ngai comme ça ndenge mama Maika zole la nzambe pona nini penza bato bazako sancharner na mwana na ngai boye ndenge ni bato bakoyiko nyokola mwana na nga bato bavanda kana kombo ya bana ya baninga na mite na ma, na minoko kokosa makambo un jour la vérité triomphera vérité e yaka nango malembe malembe tsesa kanini ekomaka eyaka malembe malembe yango wana mutu sozo sala mona moninga mabe osika bakongo balwaka kia kukia kukianga na kiangana donc kia kunde ya bien kiangana nde ya mabe oya yo zo bate lo zo bomba ya baningo za ko expose ya baningo za ko finga ya baningo za ko sakane lo sa onyo so lingi me kanda ya nzambe kanda ya nzambe bible lo bibalo ba mabe pona yo me bakuto na mabe te me suki bakutyo na mabe nyo soto sala ka efuta maka awa na se baninga bazo kende bisika ya misala oke sika musala oke ko sala musala moninga meme ko sika musala kaka moninga na komi nini akomi enemi jire na yo kaka moninga wana ya komi mutu mabe epai na yo pourtant musala ozaki na musala ti moninga mutamimi esika ya musala ndeko na ngai ya toke ende ba luka bato basa ya misala toke yo kende ko sala mo musala za kame 1 franc na yo tango kokoma kuna obalukeli moninga binemi na eba komi ba camarade na yo baninga kokoza la zio ya mimi na mwali ngomba mama e papa e yaka tokota na mwali ngomba na biso dinge tozala ka boyo tokutana ka toseka kana biso me yo kaka mutoko sala muto ya memaki yo mabe yango na zo mituna erbat basala ka baninga mabe mituna bawe kenda kapi bakanisa ka o oh, bakanisa ka te et puis la plupart abata ndenge wana yo ka kombo ya nzambe na munoko zala ka nzambe Nzambe, Bible kute lobi ko tanga kombo ya nzambe pamba pamba te moto na masumu. Bible lobi nzambe ayoka kalosambo batu na masumu te. Nyoso to sala ka ifuta makana na sa moyo. Tout se pe ici ba mundela lobi en français. Nyoso futa makana na sa moyo o. Tout se pe ici ba. O sala bolamu okufuta ngona sa moyo. O sala mabe ekufuta makana na sa moyo. Yango wana va ko sala kam fo ko réfléchir. Ko sala mutu moko te tongo etani yo bandiko luka ka ko sala baninga mabe. Te tongo etani yo bandiko koluka na sala mutu mabe. Na finga mutu oyo, na déstabiliser mutu oyo. Na baby seleba relation na finga finga ye me elenge nangweza kaka nzembo oyo ya ndeko na biso moizi mbi balukinga na molili esimbite ba baby si reputation esimbite kotenye se bazali ko kende ah, nzembo ngo toluka ngo nanu eh za pinze mwana eh nzembo na moizi mbi ata balobi eska nzamba bundela ka mutu ata ba baby si reputation na yo bato ba kolingo ba kozala kaka pourquoi parce que wane la kiske nzamba zo bundela yo ezana bato azoluka par tous les moyens que non mukili mwimba fo ina ka muto mwana nzamba talise bato na habite eza boyete bande ko boyina na bino te muto azana vérité te ezala ka ndenge wana tokomi na fin de l'année Eko ma o pardon e limbi sangate ya ngota ngoto zo sala na mabe to yebaka. Tango osa mabe baki na osala mabe. Tango osa mala mupo conscience. Mutalibo ma tazo katsa balabala mouni moutu ka tele makabite. Na katsa tendeni mutalibo ma yebaki moutu kiko tuta ye. Po erwana conscience ne esa kanini. Ezo nga kan place.
alinga katsa balabala moni mutuka biye mutuke kututa ngai muta liboma bangeli wa a moni ke mutuke kosani ekututa ye abwe ko katsa balabala conscience ça bon combien de fabiso bato oui ezala bato musu bala ba problème psychiatrique azomi ye bate bato mi bala ba problème a mitu mazo bate kana problème a mutu or faut ke ndo hôpital faut ke ndo komona ba psychologue ba psychiatre bato ningi wana très important ezelo ko bon ko biso ba kongolo te négliger ka mingi ozo mona mutu ezo tindo sala makambo mabe mutu ezo tindo finga bato mutu ezo tindo sala bato mabe mutu ezo tindo kando ozo deja na problème a mutu ozo mi ye bate pona nini parce que o consulta ka minganga te mutu musa koza ozo sala dépression azo sala depression vandeli ko sala ba video vandeli musa azo sala ba depression azo finga nzoka nde aza depressive moye ye mo kwami ebezate yango wana nde bible lobaka ke mufoza la sentinelle moninga donc soko zana mutu pembeni luka otala komonaka comportement ya moninga na yo se comporta ka ninge nini aza ka ninge nini soki moninga osala mabe la kisa moninga ki ende ko ozo ki osa mabe oeza malamu te so moninga ki nanzela mabe longo la nanzela mabe mema nanzela ya malamu po mutu so aza depresif mwaye ba ezate makamunyo sa osa la zomu nango normal or yu mtu wape mbeni na ye ilfo sanini ilfo sunga ye po ye mko muna amiye bina ete ezana batu nasa mui basala kabaninga mabe gratuitement eza bato basala kabaninga mabe gra osali elo kote me ye alingi kaka salo mabe ye sengone ka sala salo mabe soka salo mabe abeti to la sepeli abio muni ndenge na sali ye no muni na sali do muta sali mutu mabe mazo tute la ngoto la zo sepela muni hein na sali ye boyeti ngam na komisi ye boye ngam na bebi seli libala ngam na bomeli musala ngam mutu na sali ye boye omo muta zo sepela mutazo sala mutu mabazo sepela meli kolona ngo koyoka nga na sambela kamakasi eh na za penza mosi ya mabondeli na za penza mobali ya mabondeli mutu ya sambelaka aluka kimia batu nyoso mutu ya sambelaka asala kabaninga mabeti mutu ya sambelaka asala kabaninga mabeti bible lobi soyons les imitateurs de Jésus-Christ je dis Jésus-Christ ne fait jamais du mal il n'a jamais fait du mal à qui que ce soit Jésus yende bamanda ko sale mabe yeso bande ko sala batu mabete lelo otozo mona ko fingana omuna ba papa mikolo bazo fingana ba mama mikolo bazo fingana ozo mona ke makambo mikolo ba osala bana miki ba 20 ans d'année ba ko sala ngote bazo mona ngono c'est trop bas momona mikolo bazo sala makambo bana miki bazo boya ko sala wane zaika avant ko pona journée lelo bomoni ke lelo bomona ke ngaite na sepela ka kuma Agnes Moya mama nitu na monyo te pona ne je te fais des gros bisous Agnes Moya Alexandra lobi coup de fino SP senga makasi na kwaki senga mo na nga mo senga benga inga lobi pona ni bazo mona deuxième mama te votre deuxième mama elle est là kala mingi te to mona na nabino na image pona tongo ya lelo ezeka mo ke n'exhorter bino kaka bible lobi na envier pas ceux qui font le mal ceux qui mutaza sala mabe bible peut bien ne demeurer pas dans le mal ceux qui mutaza ko sala mabe ko envier yete a memo pe na kata masumu na yete bo sangisa pe masumu te parce que kanda nzambe tanga kitaka e kitana ndenga mabe bonne journée à tout le monde que Dieu vous bénisse God bless you Mungu anubariki tata nzamba kalisa kumuna nzamba nbeshe nini bana betu. Bon, ceci c'était votre deuxième maman. Maman Eliane Nitu, la reine mère, autrement dit, qui me tient kaka. Bisous, bye bye.